Nalobaka boye, oza na mwasi, oza na bana, esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota. ABC1, ABC1, site moko oyo ekangi masolo na monde entier. Mpo na kozwa bainformation ya kitoko, landa s'abonner na ABC1. ABC1 soki oabonne okomona bemission ya kitoko, bainformation ya bien, miziki ya malonga, yaya ya mwasi, papa mama oyo akosabone na ABC 1 te, yaya façon na kopapolela ye akolapa boniko. ABC 1. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Pe tika ete kimia ya Nzambe Tata eingela o mabota ma bino. Kolala kolamuka ezali bongo habitude te, nde tala tina na ABC tolobaka c'est Jésus-Christ qui est le number one. Bandeko balandi, nakolukaka kaka koyeba pe kopesa sango na bayi mboka ba oyo bazali na posa ete ekolo bwa biso Congo ekende liboso. Tala tina lelo molobeli wa bino Ocean de la Presse aye lisusu liboso wa bino. Ayei kolobela bino nini bandeko balandi? Bandeko bofungola matoyi pe miso, bolanda ngai na bokebi na makambo nalingi tosolola elongo la bino. Mpo na nini nalobaka tosolola elongo la bino? Mpo ete émission oyo ezali ya éveil ya conscience, émission oyo ezali ya éveil patriotique, émission oyo ezali ya éveil, ezali éveil ya conscience. Mwana mboka Den Antonio Denewade, équilibre toujours, ndenge kaka tozoloba na bino nyonso kilame plus 49, tolobi na Gino Kamfumu Ndungu na Flansa, bozali mpenza ebele. Arthur Ndombasi, Arthur Ndombasi, vraiment, vraiment, sans yo mawa trop. Yango nalobi bandeko tosolola, nalobi ingeta, ingeta, ingeta na bino banso oyo bopesi nga lisusu makasi ya koya liboso na bino. Ingeta bandeko ba ngai, on est toujours ensemble. Ndenge bino bato ya mayele bolobaka. Merci na mwana mboka docteur Gilles Tshibwabwa. Mabondeli mayo makomi Océan de la Presse azali kaka kokende. Merci na bino nyonso. Bandeko, lelo tozoloba nini? Bolanda nga malamu po makambo eza circuit. Yango bomoni lelo toye awa. Place oyo tozali nde place oyo tobimisaka. Toza molongo ya ba presse mo ebele, kasi ba oyo bake kosala ya bango biso pe toye koyebisa bino. Nini ezali koleka na République démocratique du Congo sikoyo? Urgence, mboka bofungola matoyi pe miso. Population congolaise, botombola mandalala eyenga mandalala la République démocratique du Congo. Pourquoi tozoloba bongo? Po ete mwana mboka Corneille Nangaa, résidence surveillée, bakomi kotala ye na bokebi, akobouger te, il faut aloba. Ndo omoni na mwa ba site mosusu asi abwaki maloba ke bapesa 100 jours, akokoka te. Akokoka te mpo na nini? Po ete Nzambe ya République démocratique du Congo atelemi, alobi ete Congo au Congolais. Bayi mboka Congo, makambo oyo nazali koyebisa bino, bo verifier yango soki bozalaka na ba zone na bino oyo balobaka makambo oyo bayebisaka bino, bakoyebisa bino ke Océan de la Presse aza à la page. Population congolaise, maponami le 23 décembre ezali te. Kasi nayaki tosolola. Lokola biso nyonso toyebi ke le 23 décembre maponami mazali te, nini tokosala na République démocratique du Congo? Tokolala pongi, tokokende na transition avec Kabila ou transition sans Kabila. Yango nayaki tosolola. Le 23 décembre maponami mazali te. Ba Congolais tokosala nini? Tokondima lisusu ba Mwanya Rwanda baya ba gouverner biso la transition? Tokondima ba étranger bamema biso la transition? To pe tokobunda po ete bato wana bakende masolo mboka bino. Tokomi sikoyo na phase tolobela transition po ete tobongisa maponami ezala transparent, ezala libre ndenge bino moko bolobaka. Nani akokumba? Nayebisaki bino na ba émission eleki kalakala, mwana mboka Mosengo balongoli ye na kazaka po ete batelemisi ye, atelemi Na elobeli, nalobaki signe nyonso la Republique democratique du Congo elobaka, atako la Bibilia. Bilembo nyonso okomona ba arc-en-ciel ezalaki na ntina na yango. Kasi sikoyo tosolola. Maponami mazali te, mwana mboka Corneille Nangaa asengi 100 jours. Sikoyo ndenge nakoloba boye, tokotala ye, mais aza na residence, tokotala. Tokobimisela bino yango lolenge nini makambo akokende, akanisaki akokima, akokima te. Nayebisaki bino ete bandeko batali Chine mpo na kosenga exil. Chine akopesa to akopesa te? Bakokende to bakokende te? Tobandi kopusana na sombele suka bisanga le 20 heures, tobandi d'ailleurs kotala maponami. Nayebisaki bino boyeba déjà nini ekoki koya. Kasi tout Congolais partout vous êtes, bosimba mandalala. Tobandi kokende vers Jésus akota na Jérusalem. Tango Yesu Kristo abandaki kokende na Jérusalem, akotaki bongo te, amonaki mpunda moko, moto moko, ano moko ekangamaki. Atindaki bayekoli ba ye babale, alobi na bango bokende, boloba eloko te, bolibere ye, mpo nakoki kolekana te na bokonzi bwa ngai natika moto moko anyokwama. Ezali elekelo ya Yawe, akoki kotika Congo esouffrir lolenge oyo te. Tokomi na tango oyo tobuka Jericho, ezalaki kaka na des espions oyo bakotaki mpo ete ba espionner mboka wana mobimba. Yango tozoyebisa ba Congolais oyo eza verifiable na source sûre, makambo oyo tozoloba na bino. Maponami mazali te, mwana mboka asengi 100 jours, mais mwa lolenge basi bamongbati ye ndenge tozoloba boye, akozala lisusu na pema ya bopemi te. Nayebisaki bino lisese ete mosopi soki totie mwa mungba akozala lengelenge. Nde tala ntina mwana mboka Corneille Nangaa, tobandaki koyebisa ye kanisa be malumalu, tobandaki koyebisa ye kanisa ngoi mulunda, basuki boni. Mwana mboka asantetaki, atiaki matoi mangongi. Tala moto ya matoi mangongi, suka na ye yango wana ekakemi ye na mongongo. Sikoyo bayi mboka, bale ezali la ka na bino. Bale ezali na ka na bino ba Congolais, ba diaspora partout bozali. Bale eza la ka na bino. Tosimba na loboko na loboko. Tolanda Josué. Tolanda ye, bandeko partout leader azalaka moko. Bazalaka mibale te. Tango Mose akei, bayebisi ye revêtir Josué. Leader soki bato bakomi babale, ekomi course ya kowela na moko efo akweya. Bandeko boyokana, botelema, tobunda, tosepeli. Banongi bazalaki mibale. Bokei na gauche oyo akei na droite. Sikoyo moto akomema biso po tobeta kelelo. Tokota sikoyo na mama na likambo yango. Toyoka ye. Azali. Nakoya koyebisa bino ye. Toyoka ye bandeko. Towela na okibokonzi te. Po élection ezali te. Toyoka Josué oyo azokatisa biso la Jourdain, oyo azomema biso sikoyo tokweyisa Jericho, oyo azomema biso sikoyo po tokende vers Cana, po moto la moto atikala ye na Nzambe, ayeba nini ya kosala na parti na ye bakopesa ye ya République démocratique du Congo, po Congo est vaste, eza monene, esengeli bato basimba-simba bipai na bipai po ete Congo etongama malamu. Bandeko na ngai, Océan de la presse molobe la République démocratique du Congo, nazongeli ingeta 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 na bino bandeko na ngai, po ete ya solo bopesi nga confiance. Maponami mazali te. Mwana mboka Shadary azongi Kinshasa. Basololaki les trois. Merci na ba candidat président bayokaki mbela, batindaki kaka bato bango bakendaki te. Balobi na bango baya urgence eza la République démocratique du Congo, balobi biso tokie kosala campagne. Mais lokola boyebaki ke l'Équateur baboyaki mwana mboka Shadary azali a bazongi. Mais ba candidat baboyi. Merci po ete boyoki ngai. Ah président fédéral Lucien Bazaïba, merci po ete okokoma to kosola makambo nyonso to koyeba yango. Tika Nzambe apambola bino. Océan de la presse partout aza na ba antenne na ye. Donc bokosimba te soki bokangi awa na kati ya désert, ange akoya kofungola mai, Ismaël akomela mai, akobika. Cela veut dire que wana esika oyo kobloke te mpo océan de la presse andimami mpe na kati ya bato yango. Tala bato bakokende bakobenga bayimboka Congo. Éveil ya conscience, éveil patriotique, émission na bino yango oyo eyaka koyebisa bino solo, eyaka kotia bino la page na makambo oyo boyebi te. Ezali kondima eloba mpo ete tobika, totombola mongongo lobi, tozala baposte ya malamu lobi, biso tosala mpo totonga ekolo Congo na kimia. Maponami makozala te na République démocratique du Congo. Tokokɔta na transition lolenge nini? Bale na kala bino tosolola. Tokosoutenir, tokende na mwana mboka Kabila to tokolongola ye? Nani nde tokotia amema biso na transition mpo te tosala maponami ya malamu mpe ya kimia, mpo ekolo wa biso, bapartenaire baya baindustrialiser République démocratique du Congo, tozala lokola baninga développé? Bana basisi examen d'état bazwa misala, bagradué bazwa misala, balicencie, bana bakosala misala ya maboko, tocréer baemploi ndenge ndeko na biso Jean Jacques alobaki. Chaque commune, bato bayeba na commune na biso ekotisaka combien, bato bacréer baemploi mpo ete misala ezanga te. Yango nayebisi bino, tosolola. Océan de la presse ayaki kobeta mbela, koyebisa bino ete tosolola transition. Tokokende na nani mpo ete tokomokende na transition? Oyo aboyi, bokondimelanga. Transition, tokokende na nani? Maloba omboka bino, tosolola. Bobomeseni na kokota, bokomante, bobenga baoyo baza na numero, bopanza bémission. Océan de la presse ayaki koinforme bino yango. Boyoki nalobaka, nous là, on s'informe, on se cultive, rien que pour vous informer. Sache-le, on est mieux qu'en face. Donc eh, merci na bino. Nakomi na nga na suka. Bapuramento angolano, la reine Olga Lompengala Mokiteno, Florence Matondo, Mido Innocencio Bolipo Tiolo, Bijou Botininia, merci. Nabongisi nkombo la yo mpo otindelaki ngai. Merci mpenza na Mboma Soda ya makasi CPI. Merci na Bacitadela. Merci na bino nyonso bisika bozali. Bamama na ngai ya Amerika, mama Mireille na molonga eloo, papa Godard, mama Mboyo Bokila Lokondo, efa mpeka to mama Sylvie Mbenza, Angelo Sandrani la Dadi Boyembe. Nabosalaka bino te. Mama na nga Faria na mokonzi ya bakabelo na Fondation Bilive, mama Chantal Fitina na Canada na Fondation Bilive, Rita Mawete, l'enfant propre na London. Merci na Malko Kakila la France. Encore une fois, plus 1 plus 1 aza mpe moto ya yambodi. Eza bongo Den Antonio Denewade, obakiselaka ye équilibre. Aza moto ya yambo, soki epai na yo te, mais epai ya Océan de la presse congolaise. Et puis avandi na plus 1, cela veut dire aza moto na yambo. Merci na docteur Jules Chibwabwa. Ah, que Dieu vous bénisse, papa. Merci, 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 merci. Nayebi ndenge nini naloba te. Tika kaka Nzambe Océan de la presse na ya la gloire de l'Éternel bamona yo. Nalobi merci na bino nyonso baoyo bosomba fidélité mpona kolanda émission Tolobela Mboka Congo. Merci na baoyo bondimaki ete bobenga nga na lombango, bolobi: "Océan de la presse, yaka tokende tozwa bainformation ensemble o annonce." Merci na bateste na bino bosali mpe bomoni ete Océan de la presse aye vraiment mpona kosala mosala ya Nzambe. Na mibenga Simoki Mbangu te, toza kaka bamvuluzi, badescendant ya Jésus Christ. Tozokende na pai ya Jésus. Toye mpo tolobela mboka Congo, toye mpo ekolo ya biso Congo ezwa bonsomi nango. Ntango babomaki Joseph, liloba ya Nzambe, batindaki Mose, akolaki epai ya Pharaon, ayebaki Pharaon malamu, nde na nsima nango asali repli. Mais mawa na bino baisraélite oyo bokokufa la désert. Mpo na nini bolingi boteka ekolo wa bino? Ntango Mose akozala te, bokolinga bosala baveau d'or. Yango naza kointerpeller conscience na bino. Tokufa te, bokokufa la désert. Batraître, bokokufa la désert. Mose akokita, akoya na 10 commandement. Bokokufa la désert. Bato bakondima Josue, bakotambola na ye elongo mpe tokoaffronter, tokobuka Kanana. Babukaka yango la silence. Balobi silence nde moto, silence nde Nzambe. Bino nyonso bozali, tokomi na temps oyo mur ya Jericho ekweya. Maboko likolo, tolanda Josue, toyoka ye nini akoloba, mpo Nzambe asi ayebisi ye. Baégyptien oyo tomonaki bango, tokati mer Rouge, tokomona bango te, toke vers Kana. Mwana mboka Corneille Nanga, okangami na motambola yo. Mwana mboka Corneille Nanga. Mayele mabe na yo ebomisi yo. Tala lelo oyo nabandaki koyebisa yo, oza na mwasi, oza na bana, ozokela bango mawa te. Lelo oyo osuki boni, mwana mboka Corneille Nanga? Lelo oyo okomi wapi na Congo? Plus de 80 millions d'habitants, okolonga bango te. Merci mpo tokomi na ntango Joseph Kabila akendela Shadari. Merci mpo Bacongolais bolamuki, bopambola Nzambe, bobondela. Naloba nini? Bopesa merci na Kabuya l'homme puissant, azalaki na nsima ya caméra. Merci vraiment na Kabuya l'homme puissant, l'imbattable, l'incontournable, l'infatigable, mpo bisika oyo touti, biso kaka bato toyebi yango. Yango Kabuya, napesaka yo merci. Nalobi Nzambe, océan de la presse, ntango ngai nakopambwama, yo okopambwama. Ntango ngai nakokende liboso, yo okokende liboso. Soki opambwami te, loba Nzambe wana atinda ngai na mokili te. Mais soki naza ya Nzambe, ozondima barisques. Kabuya l'homme puissant, toza kokɔta bisika oyo tozokɔta te. Bato bakobeta masasi, biso tokondima tokɔta. Bato bakoluka biso mabe, tokei na oti, tozwi bainformation na source. Bato bakobanga, balobi toloba te, me biso totomboli mongongo, toannonce yango bato ya liboso na ABC eya nsima na biso. Tika Nzambe ya la gloire de l'Éternel amona yo. Tolobi merci na Pape Dia, oza directeur ya recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi, pare ya bémission bangai pe père spirituel ya ABC. Encore une fois, merci na yo mama Chantal Ayao. Grâce na yo nde mosalo ezosalama. Nayebi eloko nini nakopesa yo te, nayebi eloko nini nakoloba na yo te, mais tika kaka Nzambe ya Congo amona yo mama. Moto akoluka yo na libota no na mobali na yo akutana na Nzambe ya Congo. Merci na Blandine Mpeti, Mpeti ya ba Blandine. Merci na Chris Mpeti. Merci na mama na ngai. Nzambe abatelo badongolo miso bakomona yo te, mpo ete yo ozali ya Nzambe. Natonda Nzambe lisusu. Père éternel, napesi yo merci mpo ete mwana mboka Corneille Nanga akangami na motambola ye. Tika kombola yo epambwama. Nani akotumola Nzambe ya Israel alonga? Nani akotumola Nzambe ya océan de la presse alonga mpe ya la gloire de l'Éternel? Nani akotumola Nzambe ya Congo? Merci na baancêtres, boyoki kolela ya Bacongolais. Kabila, okei déjà kovanda te. Soki otie motu makasi, nayebisi yo ke ekozala mabe mpo na yo. Tosengi liwa na yo te, me tosengi bomoi ya seko ezala na yo. Obongwala lobi, soki okoya président Congo na mikolo mizali koya, tokondima yo. Me mpo na lelo, kanga bisaka na yo, okende malamu. Nzambe apambola yo. Bye. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader.